feel good. Bonjour, bonsoir. Ça dépend ya air oyo bozali kolanda biso. Nakati ya chaîne Nabino Ediba TV Mwana Congo. Bande ko balandi lelo toyeni na numéro moko oyo bokoyoka mawa oyo ekopesa bino pasi pona koyeba ndenge nini ya kotambola na mokili oyo ya Tata Nzambe. Bande ko balandi tozona no spot publicitaire oyo ebongo tokota na lisolo na biso tokota na mozindo tokende poto lakisa bino lolenge nini mutu fokotambola na mokili ya Tata Nzambe. Salut, j'ai une très bonne nouvelle pour vous. La solution à tous vos problèmes de peau s'appelle Dulci Cosmétique. Dulci Cosmétique met à votre disposition une gamme variée de produits. Nous avons Dulci crème enrichie au collagène anti-âge avec son sérum, agit en profondeur, hydrate naturellement la peau abîmée, compense la perte de collagène, améliore l'élasticité de la peau et lutte contre les rides et effets du vieillissement. Dulci gel pour douche et son savon adouci, prépare et vitalise la peau. C'est une formule recommandée pour la protection maximale de votre peau. Zinginalis, babi zinginalis, zengamambu zinginalis ne fait soukala makambu. Pona ba problème hémorroïde toi nango, pona ba problème à faiblesse sexuelle, babi ozana problème hémorroïde pendant 25 ans. Kebana babi doit 25 litres mais ça na komela, kebana babi doit 10 litres mais ça na komela mai sans ko ba indication nango. Zinginalis ba indication nyonso ezali pona ko ba ko traiter ba maladie nyonso o ezana lien na ba hémorroïde. Ba maladie nyonso o ezana lien na ba faiblesse sexuelle, contacter biso o ba ko zo zinginalis zenga mambu zinginalis ezo zongi sanzo tolokola ba bébé. Ouais, je suis là chez Maman Pichou Tonele. Moi ça maele. Moi ça Big Sabat couple. Ah oui. On a mambo belle mère. La réparatrice de couple brisé. Voilà, elle est là. Maman Pichou Tonele. Donc voilà, l'émission est belle, vous contacter même déjà que bah ya révélé non, ça va. Bah de suite va na non, un témoignage. Résultat est kitoko, ba témoignage est belé, ya bien. Bande ko balandi tozongi nakati ya chaîne na biso. Nakati ya Ediba TV na émission tosolola. Bande ko na yela kabino ba émission oyo pote esala kabino pasi non eza pona kolakisa bino lolenge kani pe lolenge nini tokoki kotambola na mokili ya Tata Nzambe. Bande ko balandi pasi oyo ezali message tozwi yango babengi biso na nzela singa pandeko moko tokotanga kombo na ye te po aza na besoin mpenza ya bapriere, aza na besoin mpenza ya baconseil mingi po ayeba asala nini mpe alanda nini. Bandeko balandi eza na ndeko oyo abengi biso akutanaki na ndeko na ye moko moninga batangi na ye na humanité, basilisi humanité ensemble. Oyo azwi nzela na ye akei, oyo pe azwi nzela na ye akei. Nzambe aye kosala bango grâce, baye kokutana un jour tokobenga yango grâce. Na bokutani na bango bakutanaki un jour wana bakutanaki moko na bango oyo akendaka wana azwaki bozwi. Oyo abengi biso azalaki na bozwi te. Yaza kosala mosala na ye na pongabi oyo tobengaka mosala ya mema andimaki na ye maki to baétude na ye faite ya humanité andimaki asala mosala na ye ya mema. Bandeko balandi ça fait toujours mal yango na vi tozoloba koanvie te, yango na vi tozoloba kotalaka te moninga azwi lolenge nini ndenge nini ya komi boye mpona nini nga te. Tana yo ezali Nzambe abosanaka moto moko te na se ya moi oyo. Nzambe ayebi moto nyonso azali na programme na ye ya établissa. Nzambe ayebi yo, Nzambe abungi moto moko te. Bandeko balandi bandeko oyo totopesa toujours toli conseil
Faites attention na kwanviye. Faites-vous attention na bilula lula. Okomona papa edi oluliye. Okomona papa edi osepeli nae. Okomona ndeko Jean-Jacques Bwana yo sepeli nae. Okomona ndeko Toms Bakajika kulutu na biso nyonso osepeli nae. Oyebi ndenge azwate. Oyebi ndenge akoma boyete. Bandeko bosala attention mingi na bilula lula. Ndeko wana bakutani na moninga na ye plus de 20 ans passé. Oyo basisa poste humanitaire, oyo akende gauche, oyo akende droite. Bakutani un jour, apesaki biso na place, bakutanaka na Super Lumba. Bakutani bayambani, babeti masolo, qu'est-ce que tu es devenu dans la vie? Yo komi nini, yo komi wapi? Moninga tali position ya o mususu yo, o azaki le faible, o amemaka babiloko na pongabi, alabi no mon cher nga nasaka lolengo monelinga boy. Oh. Tozo moi secret quelque part na yebisa o nini oyo tokoki kosala. Ye na motema kuna saswaki suku. Asaswaki motema ya nkita. Motema ya bilula lula. Atali moninga lolenga salaki. Pe mbendo ezaka na mwa pompi moko station quelque part wana ngala bino mwa kisasa mwa kala mais toyebi na ndenge batindeli biso lisapo oyo bafandi mwa quelque part asombeli mwa secret na bomeli ya secret wana lisolo ebandi moninga oyo azali na position ebele azakosokolisa pe motoka quelque part wana mais ya yebaki te na bosolo na bango mwa 5-6 minutes moto moko ya sokolaka motuka ye nokulu boss musale sili tobendele tokende tofuta motuka azwi moninga bakei bafuta mbongo ya lock ya bato yo basokolaka motuka awa tobengaka bango pe balocker bakei bafuti abi motuka yango tokota nasala yo mwa bapa mwa avance okende comme yo liboza na kingasani na pusa yo bakoti na motuka moninga mwa masolo baza kokende nzela wana nyonso naza kobetela bino ezali lisolo ya ndeko oyo na minute oyo aza na hôpital oyo aza kosenga lisungi na biso na kati ya Yediba TV oyo aza kosenga lisungi na biso na balosambo ya ngai na yo oyo azali kosenga Pasteur Lukoki Joseph na kati ya France acha loboko mpona ye po te akoka kozwa lobiko bandeko balandi bolanda lisapo oyo malamu nga nabenga yango balisitwale bolanda lisitwale oyo très bien bofungola ninema matoi mpe mitema papa edi alingi aloba bandeko esali pasi mingi na kokende bazokokende na kati ya motuka mwa lisolo eza kobeta ndeko wana afungoli sak oyo aza komema motuka wana afungoli sak abimisi na kati ya sak apesi moninga na ye $2000 s'il vous plaît bandeko apesi ye $2000 bandeko bolanda ngai malamu mpe na bwanya lelo na kosilisa lisapo oyo tina suka soki bato ya régie balobi nakata te parce que ezalaka ngati na kati ya Yediba TV bapesa biso mwa ntango tozalaka na baminiti 18 minutes 15 minutes bakati yo na émission parce que basport mpe yali makambo mpe ezali ebele na kati wana bandeko lelo na kosilisa yango mpe suite ya numero oyo ya liboso bato wana babengaki biso deja na nzela singa topesaki bango biyano oyo tomonaki na bacommentaire na bino na numero elekaki alors tokozongisela bango mpe bandeko balandi moninga abimisi $2000 bolanda lisapo oyo malamu kitoko apesi moninga na ye yo imagine moto amemaka bimemamema oyo tobengaka bamamemame ye amesana soki asilisi bafuti ye mwa $1 af oyo tobengi $1.50 mais lelo akeye esika bapesi ye $2000 diku bapusani mwa liboso bakomi kote ya maya njili selon so beta lisolo selon ye ndenge azali kobetela biso
À comme côté à Maya dit, c'est mon chef dit qui je vais faire le pas, je vais voir que l'autre moutouboui. Là on a des bons noms, on a pas le cas. Ma explication, mais il n'y a pas le problème exact. On se donne les numéros, tout cas moi déjà. Donc yo kende bengangai, Luka ou benganga tout solo là. Dès que tu as un numéro de téléphone, je vais chercher un emploi pour toi, donc ça sera très bien. Bande ko balandi, tous on a nos spots publicitaires oyo, to mela moi muke mai, bongo to songa, na li solo na biso, na li citoyen na biso, na li sapo na biso, bofongola nanu matoi. Papa il dit alengi asapola. Au nom de Jésus, matoi fungama munokolo ba matoi fungama munokolo ba na kombo na Yesu. Matoi na ye na malobe ngai mama Lutumba nakendaki na prière ya convention oyo esalamaki ya papa Moïse ayaki awa nakendaki kuna na mwana nanga azalaki banda inane azalaki koloba te eti ndenge akokisi 23 ans ere tokendaki kuna papa abondelaki mpo na ye namoni akomi koyoka mpe koloba yango wana napesi nzambe oza na merci mpo na bolamu nyonso azosalela ngai. Shalom bana nzambe kana nga ezalaki ka ya depression makasi na banda kolala te na banda koganga na banda koyota bandoto mabe na kondaki na silaki nzoto bamemaki nga na hôpital psychiatrique na dépensaki mbongo ebele esimbaki te or fallait nasala mémoire na nga ya fin de cycle ba dépensaki koleka même na classe prophète moko ayebisi biso eza likambo kokende hôpital te eza likambo koluka nzambe epa na ye moko esimbaki te tokende na ba ministère ebele ba prophète ebele simba ete mais nakumisi nzambe ya papa Moïse po mokolo bamemaki nga dès le premier jour epa na ye asimbaki ngai mutu na ngai komaki stable ezo chauffer lisusu te na komi kolala pongi na komi kolia nazoganga lisusu te na omona su bandoto mabe te or ce n'était pas le cas pendant 4 ans nde na pamboli nzambe ya Osana bandeko balandi tozongi na kati ya plateau na biso mpona kokontinue lisolo oyo lisitwale oyo bapesi ndeko $2000 epesi ekipelekese abimisi ba rendez-vous kirikiri natala moninga awa nasonga boye nakende boye tia ekotanga natala Noël Kindongo yaya na Judith Kindongo na kati ya Switzerland. Noël Kindongo mobali ya Natasha Kindongo awa na kati Afrique du Sud baebandimi ko soutenir pe ko chabwanya na maele na bango na kati ya Ediba TV mwana Kongo. Bandeko balandi na moment wana oyo azaki na mwa meya ebele apesi moninga ya baluki akei na yo pasi minzela akei bandeko balandi oyo kozwa $2000 et alobi ke na kota gauche droite na sala boy ezalaki nde akende kokutana na baninga na ye na bakolegi na ye baoyo mpe basalaka mosala ya bimemamema ensemble ndaki kobetela bango masolo. J'ai trouvé un ami ototanga na ye batant d'année tala boye di ngali na bosi akangi nanu mwangado bavandaki nyonso asomi il a dépensé plus de $150. Baninga mosusu bakomi bakure bayeba me yo ozwi mbongo wapi olokoti mbongo esika tosalaka to ndenge nini moninga ayebisi bango te nalokoti mbongo te nakutela moninga na nga moko boye kuna asali mpe kifantare mingi akomosala na kabinet ya ministre Songolo Pakala. Donc obika bakongole ndenge biso tosalaka likambo eza bongo te yo bakisi yango bongo mpo pesa yango sentiment. Alors ezali nde baproblème oyo nde ekoyela ye ezali nde makama na makambo oyo ekoyela ye ezali balolenge ya biso bandeko bakongole oyo tolingaka koyeba teke lolenge nini okoyebisa baninga ata solo mpo balakisa oke il faut faire attention na eloko ozwi sala attention te ya lobi non ngai nazwi yanga bomengo nazwi yanga vie nazwi yanga vérité ayebi te ke ekomema ye lelo aza na mbeto hôpital oyo eza kosenga bapriere ya ngai na yo mpo ye azala na lobiko kosala sali reine na ye mokolo wana baninga na ye bakabwani ndenge basokolaki tobengana on s'appelle après une semaine akomi kontrole moninga na ye mpo abenga ye mpo bakonekte ye mpe na mosala
parce que azana famille ya pasi, azana pasi mingi, azana famille ya pauvre, azui boninga oyo azana mameya oyo akabeli 2000 bande ko $200 te. $100 te. Bapesi $2000 américains. Donc après une semaine de bayokana ki ba rendez-vous à Bengi. Zokande ba wana be basalaka après une semaine de okobenga wana nde wana nde ba bazo préparer ba kozwa nyama na bango ya sika oyo ba kosala na ye mission accomplie. Bande ko balandi na kate émission na bino oyo tolobaka to solola yango bandeko toyaka pa na bino po to solola to pesa na makanisi ya koyeba lolenge nini ya kotambola na mokili ya tata Nzambe. Botala ndeko oyo eloko emimiye lokoso. Abengi ndeko oyo azali toujours na position ya koyede ye. Oyo azala mwa bameya na ye ebele aye kobenga ye asali ye rappel tokutana après 2 jours. Après 2 jours oyo apesaki ye rendez-vous bakende kokutana na rappel wana bandeko balandi boyokanga malamu. Ye ayebisi ye rendez-vous bakokutana na ye na 20h. Ye abengaki no kuta ngai na esika boye na 20h. Wana nde abokopesa biso ba précision ya esika oyo bayokanaki bango mibale bakutana. Bakutani na 20h. Kokutana bakutanaki na 20h ya mokolo yango. Akuta son ami la na batu mibale basaki lokola misato. Selon l'explication na ye, ndenga zako tangela biso, on doit bakutana quelque part na limete. Bavandi quelque part, ya komi akuti batu misato asa osomba bilamba malamu pour éviter mokoloko. Ya foza la bien propre, bien habillé pour la présenter yo batu oyo to travail kana bango. Bande koto sona no spot publicitaire oyo bongo toleka kibinda to solola. Ngai na bino peto yeba nini tokoki kosala mpona kolakisa bandeko mosusu lolenge nini bakoki kotambola na mokili ya tata Nzambe. Ngai komona ngai papa Franco na bumeli na maladi ya miso ekufaki ngai panda 8 ans. Na tamboli ba l'hôpital ya ndenge na ndenge na capitale Kisasa oyo biso nyonso toyebi hôpital ya minene solution moko ezwamaki te. Bakumbi ngai voir même te na ba église ya ndenge na ndenge solution eza te. Kobima na ngai libanda il faut bakumba ngai. Donc ko moto asimba ngai moyen na bouger eza te boyebi pasi ya miso. Na yango ndeko na ngai azaka na Hollande yende moto atindaki ngai na clinique ya Misunga. Eko koma na kati na clinique ya Misunga lokola azwaki Misunga na sango ke kuna Nzambe aza komonisama loboko na Nzambe eza kuna nde na yaki okoma na Misunga bango moko pe bakolo Misunga babondelaka Nzambe makasi lisusu pe na baminganga nyonso bazali kati na esika oyo nde baye kosimba ngai na baopération nde joie ye kokota kati na ngai parce que naye komona lumière ebimelinga bino moyebi 8 ans c'est beaucoup na moto omonaka te oye kozwa lisusu misu ya sika kati na l'hôpital na clinique ya Misunga. Vraiment yango naza ko remercier le bon Dieu Nzambe oyo asalaka kati na biso banzo nde mpona nga amonisa mikati na ngai bandeko natondi botondi mpe naza kokumisa mpe ko remercier. Eh bien voilà de retour na kati ya plateau na biso papa edi alingi asabre sikoyo mbala suka pe kolakisa bino lolenge nini ya kotambola. Naki kopesa mbote na ndeko na nga Louis Muya na kati ya Angola pe Nono Kiaku Hilaire Kabasu baye oyo balingi kozala toujours na ndeko na bango papa edi pona kopesa bwanya pe mayele oyo musala na biso etambola. Naki kopesa bango mbote mingi pe tolanda lisolo na biso na bokebi. Bandeko balandi ndeko oyo akuti batu wana misato na rendez-vous oyo ya kendaki ezalaki na 20h. Elle ya komi bakotisie na mutuka bavandaki même pas bakotisie na mutuka. Bon, maintenant on va déplacer tokende esika oyo tokosula makambo musala pe tolakisa yo chef na biso lobi yo banda mosala na yo.
au banda pe kozwa ba $2,000, au banda pe kozwa ba $100,000 pour sunga pe libota na yo pour yebisaki ndeko wana kete ngai naza na bozwi te, ngai na mosala te, ngai famille mawatro nalingi nakoma pe likunzi ya famille, nalingi nakoma pe leader. Bandeko balandi boyoka likambo monene kokota bakotisi na mutuka bakei oyo ye azoyebisa biso vrai alobi kaka ele bademare mutuka. Je me suis retrouvé au ndre to longwe na monde oyo na kati ya Congo DRC, au ndre to komi na monde mosusu nazoyeba te ti lelo koexplike likambo yango. Et après quelques minutes otokomi tokoti na kati ya lupango moko boye kaka na kati ya mokili oyo ya tata Nzambe me nazoyeba te eza na kati ya DRC to eza libanda ya DRC. Lupango yango bambwa meke. Il a trouvé plus de 15 champs. Pe bambwa ya minene ya catégorie nyonso bandeko balandi. Bakotisi bango bakoti ti na kati ya ndako oyo epai bakendaki kokutana na chef na bango. Amoni pe chef na bango aza moto normal kaka lokola yo na ngai. Bandeko balandi, chose grave, musala oyo bango ba proposer ye, musala oyo bango ba pesi ye. Era azotala moninga na ye na likambo baza koyebisa ye na musala ba kopesa ye aza kondima te ke eza musala oyo wana moninga na ya salaka. Bandeko tosala attention na mokili ya se to vie nyonso eza pawini te, nyonso egelaka eza wolo te, nyonso eza kongela ezali. Faut faire attention avec ça. Bandeko yabino serviteur ndeko malamu papa edi aeli bino masese oyo ya lelo na kosilisa mais ça fait mal. Yango na ebisaka bino chaque fois na kati ya Ediba TV to na ba papa to na ba mama to na bana to na catégorie ya bato to ba kolanda biso to yeba ndenge to kikoloba poto a laissé batouté, ça fait mal. Mokili kotambola kitoko te. Batu wana baali batu oyo batambulaka kobima yazali mobali, yo zape mobali maza kobima na yo. Alors baza na équipe na bango mobimba qu'ils envoient les gens baza na kati ya DRC chez nous. Oyo baza kokende kosala mosala wana pe ba komema ba bato mususu bazo bina babima na bibali bazo mema ba étoile na bango pa mokonzi na bango oyo bakutaki wana. Après avoir passé ba séquence wana po andimaki ake kosala mission batindaki ye bandeko to solola yango na kati mission oyo bo partager bo aimer ponde kosala ke chaîne na bino Ediba TV et qui est liboso. Ponde kusala chaîne na bino Ediba TV et continuer kozwa ba zela ba appel par-ci par-là pour to yaka ko édifier bino. Bandeko ndeko wana zali na hôpital tokotanga kombote toza koluka ba commentaire na bino ba partage na bino ndeko sala poto memela ye na ba prière na biso to memela ye suite ya lolenge nini po tisu kwa za se sentir azali na kati ya lien wana azali bloqué na kati ya lien wana. Bandeko to za spot publicitaire oyo et bon moto silisa émission na biso. C'est un locataire ici la race sera koufi. Parce que imaginez que vous avez un locataire au koufi, valelo wapi. Mame BRDC construction osambi na nyongo batongi pe na nyongo na espace à 3 mois kaka emati. Bandeko balandi tozongi na kati ya chaîne na biso
pour la kosilisa ndambo etikali. Donc le mec en question azalaki déjà envoûté, atamboula qui n'a pas toi mabé parce qu'il avait accepté l'offre, a s'occuper mbongo. Alors le loyo azola late, le loyo nzoto na ye eza ya kobeba. Donc c'est ça que akei amoni minganga ndenge tout bazoyebise que maintenant la minute oyo ezali likambo moko spirituel. Donc il faut mona basali na nzambe po basambela mpo na yo po ke okoka kozwa lobiko nde ayeli na nzela ya chaîne na bino Ediba TV mwana Congo po te tokoka kokabula likambo oyo biso na bino po tosunga ye. Bandeko tosuki wana pona lelo tokutani lobi soki Yesu azongi te. Bye bye. That feel good.